Shalom, shalom et bien-aimé dans le Seigneur. Shalom, c'est un appui sûr. Shalom, c'est Melchisedec lui-même. Shalom, c'est un compagnon d'élite. Shalom, c'est la parole qui a été faite chair, habitée au milieu de nous, pleine de grâce, pleine de beauté. La parole, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Moi, je suis la voix de la sentinelle. Mon Saint-Zéli, ce qui est soit Yesu Masi, a salili kamamunene, ce qui ngana bibi boye, yomoko yibike, ezala pona ko sepeli semitema ya bato basi basuka, ke nzambe azana bon wazo koba seko sala. Témoignage au kolanda nanga moko ta on azola na témoignage yango, ngamoko na kamwe, na lubi ezaya solo. Ah, ezo lekela tisikoyo, nanga moko nazo kanzoto nazo banga nazo lenga. Komona ke nzambe na biso azokoba kosala kaka nandimi ke oyo likaka mayele na batu bandima kango te yo na ngai tokolanda mwasi ya papa de baba kozanga koyoka voir même Israël ayoka kite il s'est retrouvé en Égypte mwasi ya papa de baba a se retrouvé yemoko likolo ya sak ya makala Saki ya makala et bongwami et komi bateau. Du jamais vu, du hors commun. Deko, misonyoso, tout l'anda ndenge, mwana mwasio, mama oyo, azanga ki koyoka, makambo e komeliye, bisonyoso to landa ye. Makambo Jésus azo sala. Ce que Jésus fait, ezo kamwisa, surpasse et étonne. Et ça, la maman moko appelle un témoignage. Il y a un maman qui m'a donné un témoignage. Je me suis dit non. C'est quoi ça? Ça m'étonnait même. Amen. Amen. Est-ce que maman, moi ça débat bazali? Est-ce que la maman ou la femme des débats est là? Akokoya. Elles peuvent s'avancer. Bongo boyoka témoignage. Vous allez entendre le témoignage. Amen. Alléluia. Nous donnons le micro à maman. Boyoka témoignage. Vous allez entendre les témoignages. Amen. Charisme. Nazane sengo mingi pona komona bino. Poete bisonyons tobana kokuta lisusu te. Tolinga ki tokuta na lisusu. Mbele tokuta ni lisusu te. Pona kozanga koyoka. Mema papa vumunka njika bwanyi muju hatuka kwena mwakuyaka bichikulu enduto. Ngai papa ebisaki nga lokolo zobima okoke nesu mobembo te. Kuhatuku kabijito bwakuya kubisuku bwakusumba bi. Koke nelisusu na bazamba te pona kosomba biloko. Mema kutanyila ti diba diju ya ku Canada eji. Nga natali tango papa ke na Canada. Mema lito bidibi kengela bwanyi nyema lubilu bwanyi nkanga to bintu byani bivubisha. Na lebite sengeli na kima na kene mbangu na mboka na ke uza biloko na tikalaki. Anji nyakubisuku. Wananga na kendeki koyebisa mama na butu ezaki na ba 22h. À 22h j'étais parti dire à maman. Azaka mosika na bibwa. Elle est très loin à Biba. Na zimutu katie pa na ye na ebaki susu nzela te na koti tie pa na ye. Je ne savais plus les chemins, je suis entré jusque dans sa maison. Amen. Amen. Na kutie na pese mbongo. Je lui ai trouvé de lui donner l'argent. Je lui ai dit tu ne dois plus voyager pour aller dans des villages. À un certain moment je t'avais donné beaucoup d'argent à l'église. Mais elle n'avait pas vraiment prospéré avec cet argent. Elle est tombée en faillite. Amen. Amen. Je l'ai poursuivi jusque là où elle reste. Je lui ai dit je sens que tu ne dois plus voyager sur l'eau. Tu risques de mourir dans ce Amen. Amen. Prends cet argent. Débrouille seulement ici dans la ville. Débrouiller seulement ici dans la ville. Elle a profité lorsque j'étais parti au voyage. Elle est partie. Qu'est-ce que tu as rencontré? Tant on a commis dans mboka wana. Na sibiloko nanga. Pesa mboka nini? Eza muleke, kote ya nyoki. Muleke. Kote ya lak. C'est un muleke. Nani, jiloku ya kuinongo. Nzela wake na inongo. Inongo. Anje
En arrivant à ces lieux, je prie mes histoires. Maman moko ebisi encore que na biloko te. Poete okoya kozanga mbongo. Na le bité nazo ke mbangu nazo songa. Ale bité zwa biloko na yo. Mama ebisinga esengeli oteka biloko na yo, oswa mbongo, oswa biloko musupo okende koteka. Tango na bimisi biloko na tongo na teki yango, na teki mbongo ezalaki 200,000 francs. Na zongi na ndako na butu, tango na chikaka mutu na se, na moni papa walesa na ndoto. Azwe bisanga, lokola yo liko yoka te, oko sala boy. Ngana sutuki. Na bandi kosambela. Na sambeli tina sengi bolimbisi. Na lali. Tango na lali susu malami bale. Na moni su eloko moko moko wa. Na lubi nsambo liko na kisanga nini. Na sambeli susu. Na lali. Kake loko moko wa nezo songa lisusu na moni yango. Na ebise papa. Ozo lingo pesa nga etumbu pona ni. Na tika ina liputa moko soko lobi na kokemba. Na kokembe na wapi limbisanga. Papa wale sabisa yo lokolo liko yoka te okomona. Tango tongo etai na vani na zaki na mawa. Mokolo ndako bisika na fana ka lobi nanga oketeka biloko te. Na ebisi ndoto na mona kiwa. Na ebisi nga est-ce que ba pekisa ki oya kotoyo? Na lobi ba pekisa kinga. Alabite sala kaka mbango loko bisi biloko teka teka yango na Simon Zonga. Mokolo moko na teki bilamba nyonso esili pe mbongo ezaki 450. Na bani kusoma masangu. Umvosuma matala kumushinga mukola ndibwa kwamba bwani ngumbuka lukasa kwamba ye umbuka ku Canada hingana mema deja nkana. Na bandaki ko weli sana soma ngombangu mangu atana cher poete poso papa ti ya uta Canada ngana za deja nazana Kishasa. Ngasumbu matala. Na sombi yango mangu mbangu. Ngasumbu chomba. Na sompe manyoko. Ngasumbu ndani mishia myuma. Na sombe mbisi ya ukauka. Nganga chibintu byanya. Bintu abatu bedubwesha kubalinyeri chana. Biloko bakota wana bakwetsa wana baliniere pamba. Bali mema batu bando mba makuta bakumbushe bintu mwa baba kulona bi. Ngaba senga ngambo opona kufutela biloko wana po yao. Mema kufuta mushinga mukola hasaki umwe. Na futa ki trop cher pona sac moko. Mema ni zambi wani kibina biju ambe bien. Na lobinza emanga mangolo baki yangoyo. Atulitulo kunani kuli bongo. Tango tokomi na libongo. Mechuvani ni disanka mene jalwendo aji. Nazalaki penza na sengo penza ya mobembo na sala kite. Toa banji muma 17h. Na ba 17h tomati. Atulitu banda njingambila chauffeur bwani chena mwana nani baliniere webe muika na muimpa. Na ebisi chauffeur ke nazomo na baliniere no ezamala mute. Ujongambila ni wema mutu muhita kumanya vya. Ale mama yo ye baka trop. Mema kushala hanyimu. Ngapi na tikali kimia. Hatulitumbuka mwaba pinje bwani tuka tuseme na kuneku. Tango tolongo wana tuemi ko pusa na kotoyo. Bwali tu trajet mule habo kumona musoko mukwa. Poete zala penza musika makasi po mona mboka mususu. Twalu kufika kote wa mushi a ouvert ma 3h. Tokomi kote ya mushi na ba 3h. Deja nkavumulala. Esi na lalaki. Anji mulala pinje ndimumvo pinje kutuli badiba banga kwamba ni bidibi kengela bwani tukosa nshinga. Tango na lali na butu na soka bazolo boete sengeli tokata siko singa. Mema ni shinga nunuko sabwa chinga ni nyoka mubwela. Na lebi ukata Singapore nini nyoka koti yawa. Anji mema ni nkonka kabijaha ndi mwana bantu bakaba nyema babanda kuma soma kwa. Na tawo na lingi na sutuka na tuna bwena monika ka bato bakoni kokia bazo kota masuwa mususu. Andi ngela chidabwa ni sambuka hanyi kuma soma kwa. Na che papo na koma na masuwa mususu wana. Ni masuwa tu votunyeme na. Na masuwa to banako kimela. Na obiso to zalaki nango. Tetu bonsu kujina mumai. Biso nyozo to zindi na mai. Ekukula. Ngambo yo musika ngambo kuna pe musika. Contre Kasai ni mai ndomba badi baya kuntwa kumba mai. Entre Kasai na mai ndombe baya bakenda kuna bayebi. Mwana mwana ndekelu wa mai to. Okomona suka e balete.
mema ni nzambi wakabunjwa alobi nzambe ya walesa mema tumwana bishimano kuli bantu bakwa na mona kabika moke pa bato mususu tumumva bishimano kuli bantu na yo kabika moke pa bato mususu nzambi wani ndindo kufa mu mai nunkwanu chana nzambe na yo kufa na mayo kwa pamba ngila ko kuwewa nzambi yako bikisanga nzambe ya walesa mechindi nke manchoche ona zo kamwe saboy jibe jinji nkuluka mu mai tango nazo kuya na mai jimwana bumukulu kila eponge na monika alikuwa na kweli kolwa eponge mumwe ni mai ya umalaji kema mai wane za muzindo makasi pinjewu hanji ngumva na kwa njimwa na pinje saki wa makala ulakumpana na sima na moni saki ya makala ye liboso nanga me bintu byonsu biweka bilamba biweka bibuta biweka bintu byonsu biya biloko nyonso se chola ki nango me ekendaki chili chinkemesha mema kunokumwa na trako uvu ama maye yenga mwikala hampala saki oyo ekamisinga na moni trako ezalaki na elonga mama yengezaki na sac pinje nkadi nyikilangana ni trako ya bunji nyikilangana ni mutu na komi koswa na trako wana affiche wana na so wana mutu ujungambila bwani umbusha chizaku chili hampala alabi nanga longola kasaka weza likolo mema ninkumbusha bishi mema mukachi mwa mai na alabi nazana kati ebale monene kolongola ngone yani kwa tasaki ni chanza chimwe alabi simba saki na loboko moko umbusha chanza chimwe longola pe loboko moko anji mkwata pinje saki mwehela ngumbushi kazako tango na simbi saki na longoli kasaka na ngumbushi kabidi luseka lukwa na longoli pe mopanzi mususu ujungambila bwani umbusha nkanzu uji muvala bisinga longola robo lati jimumbusha nkanzu mema kuimashi na longoli robe na bwaki mema kushala Adam ni Eve na tikali bongo pinjewu sikawa ujungambila bwani angata track ela mukana bisinga zwa track chana munoko mema kuambula track mema kuela mukana na zwi track na chana munoko angata chadi twako hawa saki wa makala angata chadi utwa hasaki wa makala zwa tolo na yo chali kolwa saki ya makala jiba dindi mbanda tango nazo mata chidi chinkemesa mema kweza bumubanda mu avion esainet na matili kolo ya pepo oleba mpweka shakuishi kwa mai nesika bazo ngisanga na sima kuna na mai baka abambandisha kutuvutu saka ekomi komatisanga kuna basi tobanda ukende mema kubanda distance jila jaki nake mosika makasi mbe Yokana no place wa. écoutez ce qui s'est produit handi mbanda Yoka écoute d'abord aussi déjà charisme. Tango akwei na mai. lorsqu'elle est tombée dans l'eau Na ningina informer bino ke batu bakufi 35. j'aimerais vous informer qu'il y a 35 morts Na bana toko kontete. et les enfants on peut pas même en compter Ba voisine na ye na sima na ye na ndako na ye bakufi 4. ses voisines sont morts au nombre de 4 Balobela ki on na télévision eloko na ko yaki. on avait parlé de cette histoire à la télévision Pe ba konsi ba kita ki pe kuna. les autorités étaient aussi parties là-bas pour visiter Tango ya akwei na mai. lorsqu'elle est tombée dans l'eau Aye komona saki ya makala. Ha tozana nzambe. nous avons un Dieu Tozana nzambe. nous avons un Dieu ici Tozali na nzambe. nous avons un Dieu ici Oh. Sikoyo asimbi saki ya elle a makala. tenu le sac de braise Makolo na mai ya asimbi saki. et les jambes étaient dans l'eau et puis elle a tenu le sac Atala likolo ya sac. en regardant sur le sac Kamwa traque ewo ezalaki na gold na ye. Gold ese choli. Bongo nani abimisi ka traque wana. Aya kotia ngoka likolo ya sac. le trac qui contenait les codes or que le trac était déjà dans l'eau qui a fait sortir ce trac là dans l'eau pour le mettre sur le sac Gold ta traque wana ekomi koloba neti mutu. et le trac était en train de parler comme un homme Longola bilamba. déshabille-toi Alobi na kolongola ndenge ni alobi simba loboko moko boy longola koto après osimbi boy olongoli koto bazo solola na track vision te. ce n'était pas une vision elle causait comme ça face à face avec le trac Amen hein? amen Amen hein? amen du jamais vu Après batrack on ebisi amata likolo ya sac. après le trac lui a dit que tu montes sur le sac Boyebi ndenge mai yakitaka boya. vous savez comment l'eau part comme ça Soki eloko eza na mai lorsque quelque chose est dans l'eau ekitaka. ça se noie Ekoki jamais komata. ça ne peut plus avancer Allez, sac esali ndenge ni. qu'est-ce que le sac a fait Ebandi komata na ye ça c'est verse. le sac a avancé avec la maman à la place de reculer Ebandi komata na ye. ça a remonté avec elle Ezo matane ti moto. ça a remonté comme une moto Kende sikoyo ndenge okendeki kuna liboso. pinje hanji nyakumpala lubilu ntango nakomi kokende liboso mbangu ngaikasangana ni mwena bwatu ya kupeshe na mishia yenu nakutani na moto moko azalaki na bwato na ezoki koloba mbisi na ye ujunge beshe ni eske accident mwenzeka ni atuninga accident moko esalemi mema ni accident mwenzeka bantu badikuisha kubahita buni
alobi accident sali bato bakufi kuna baza ebele na se wana yeni kadi wafika abishi alobi yokomi wa ndenge nini mema nya anu munji mbanda saki wa na bikaka ndenge na mati na sako ya yeni makaki saki wa makala kena mwa kwambula muntu muni vo bune na bweba buje alobi munene na yo wana saki ya makale ko memote pe likolo ya mai mema ni to anji ngambula mema unshia ko kukumuku na lebite yo memanga na lutika na ngomba kuna mwana baluma wenze foru ni bujitu bumva na abu mumvu munena ndenge na zaki monene mo mbala na sali makasi ungele ya mubwatu mumwalitetu baluanga na vita panda 5 minutes po akoti sanga na bwato to bundani pendant 5 minutes ye kulo kungambula na sima meminga hatu ditubanda kumukuna tango tomatina ngomba wabanyi kwa kula pinja ubikile oseku abaniko benga lisungi kibantu kuweka buni bwati nde bato bakitina bwati deja bantu bakabamanya kufa bahita buni bato si bakufi ebele mema kuto binu hanshi na fukami mema kubanga kukuila nzambi na bandiko adore nzambe anji nkukuila nzambi pinja mbikila nzambi wakabunju walesa tango na so adore nzambe na so bela nzambe awalesa muntu muko wabuju konko ujuamba ni kadi nzambi udutela nzambi wakabunju walesa mwani kabunju walesa kinzambi ayi moto moko atuni alobi azobela nzambe awalesa yango walesa ngo aza nzambe ye kumwambila bwani kire no mewa matukwa alobi te nde kombo ekesango mikolo tata uji ndi mbujilu muko wabunji chimwanshi kukwambila tata wana aza na moto ya kosakana te ina chinki pe bwa Adam ni Eva bwani nzoka na zoki pe ndenge nazalaki wana te mema kachangato binu hanshi uta na fukamaki pinje tatu au junye malubilu uju ya kweli tata wana kimba ngwake pa na ye uyu ya umpesha mahuhila adichi apesinga maputa mibale uju umpesha ni makuta 20,000 francs apesinga na 20,000 francs uju ngambila bwani wembu ya koku kwenu aku undombele koku nzambi wakabunjwa lesa anyezela koku hani bwani ayebisinga soko kepa na bino kuna bondela po na nga po ete nzambe ya wale sana asaela nga pe likambo ato ambi kutwa ba 10 heures tokomi mumuso kumumvu amu na mboka bisika nazalaki bantu balu koku lubilu ni mabwatu bato baye ebele na babwato twenji tukamwa na mambu vusambila nzambi walesa unuju koku ni mufo heni tozokende totala mama bana kosembela nzambe ya walesa wana aza udi esi akufi adiba fika bansanga ni memu ikala musomu tango baye bakutinga na vandi badiba tuta bikashi babeti maboko badiba ambani chabulele la mamwe uji nisa balobi ya solo mama oyo aza na nzambe pinje ukiba bobu kubanga kwa tula mpinje bitalo na sima babandiko bimise bibembe adiba hatula bitalo bya bana bateketa bya bantu bakola bavu batundubuka siri place babimisi bibeme ya bana mikena mikolo ba bakufaki sika moko sivyo mukumba nakabili bwa mema kuimana na kokai kotel me sous place wana te mema kunyema lubilu mema kuyaka soko na kimimba onaki ko batama walu bantu deja bakavu babanga deja kunuka bakavu deja bula kabibi kumba nakabili nashibwa we kutanyila to pointe bato si bavimba ki batondi mai bato bakomi ko lumba solo moyen kotel les sous-te tini diba kabajeka pina mema kuchicha kulokwalu na tango bakundi baonga na zongi kibwaluka inji ntumbisha nzambi wanyu mema yango na kumisi nzambe na nga oyo ntumbisha kabidi nzambi wanyu mema bwabwalu budi nzambi mungenzela jitu kujamala na kumisi nzambe pole kambo selinga mokola lobi papa mumanya mwabutu mwana ni wabalu mohana tubintu twenda tatukese papa yebi bisika mwana nga mbala tikaka biloko na mike mike musomba munda mwa maison avandi na kati ya maison adi musomba munda mwa maison mashini mumbuka nukunshila mala kumututa muka kioske kenda kavwe mu tango avandi motuka moko euti na makadam eye etuti bisika sala kamusa na kiosk mashini kima mwenze na bwanu motuka wane salele lokote lokote mwika na mwishi mwa mashini kata mimujata metuli bayanenda ko hospital mumani ba mwenze examen kinkwense kachintu bapne ni ati ataki na se mutuka toke na hospital obesi mabeko makasi l'autre salimité amen ya solo olandi événement likambo na likambo olandi ndenge bwato epasuki olandi ndenge bato bakufi ebele na kati ya bato wana nzambe asauve mutu moko mutu nzambe asauve abeleli nzambe oyo ya mutu aza na alliance na ye. Moi je me souviens na kati ya biblia ezali kotalisa biso nyonso polele ata na mai munene okozinda te ezala na kati na moto moto okozikisa yo te ezala na kati na mambonge bonge ekosala eloko moko te namoni promese oyo ya mokanda na nzambe ekokisami mpo na mwasi ya papa de baba alobiki ata mai esali ndenge nini okosimerge te me bato bakufi moto avandi likolo ya sak wana ezali sak ya eloko apamba te
ezali sac ya makala soki makala ezumai ekomaka eloko moko il faut ezinda na kati ya mai mais loboko na Nzambe oyo erataka te ebikisi mwasi oyo lelelaki oyo abelelaki kombo na Nzambe oza na situation moko situation oyeli yo mpo ozali koyoka te ozali kolanda volonté na Nzambe te oyebi ke blocage oza nango oyebi ke complication oza nango oyebi ke maladie ezoresiste na ndako na yo baproblème eza retonda na kati na yo mpo ozali koyoka te ozali kolanda directive ya Nzambe te ndenge ovandi na ndako na yo wana Nzambe asalobela yo place osambelaka wana Nzambe alobela yo olanda directive na yo olanda yango te toza na bato ebele bamataki Nzambe akita alobelaka bango nyonso bakweye kozanga kolanda directive Bible ezali koloba confiez-vous à mes serviteurs vous réussirez deko soki moto se confie pa ya mosali na Nzambe ndenge Bible ezali koloba okoresir na makambo nyonso tala ndeko na biso mwasi oyo liwe ezalaki liboso na ye me mawa na Nzambe ekitelaki ye yaka lamuka na kati ya pongi lamuka na kati ya pongi mpo Nzambe soki aboyi na yo aboyi libela soki Jésus aboyi na yo aboyi libela biso toza na komi na balumbu toza na quartier ya bon marché avenue Bokango 205 référence na biso ezali supermarché Régal mercredi na vendredi de 7h30 à 10h30 jeudi mardi na samedi ezali mokolo ya délivrance mokolo ba demo bapata makambangu ba resistaka te na kati ya nzoto ya mutu mais dimanche neti lelo ezali mokolo ya célébration oyo tozali kotombola mokonzi na bakonzi ozali kogarde bapema na biso yo ozovanda kota na palais du grand roi okota na kati alliance okota na kati ya barechete na cortège oyo bato balemba bongola di tikotak ondeko na biso mwasi auti kovivre na yo mpe okovivre d'ici naturel ale charisme toujours ale toujours charisme Zamba walesa si bidon ale charisme toujours charisme